Tinelinda losako zemi ya mwasi andumba bakesika ekoti te akobitula oya jinola te oya batisa te oya lava te Swamana officiel TV yaya ma vrai chéri nde basabonaka awa olingo se formation olingo tala théâtre bien olingo tala bagag na kilelo ya 2022-2023 yaya babina Swamana TV officiel. Ah oui, hein? Losako na bino babone na biso nyonso tout. Mwasi andumba abangaka molili te. Bisous bye. Bonsoir peuple congomani. Eza ya bino ndeko masawa. Bonsoir, Nabino Bayo Bozali na Amérique, na Canada, mais bonjour na baoyo boko de la nanga lobi na Tongo na Europe. Bande ko ba bolingo sans plus tarder na okota mbala moko na sujet nanga. Na moni sujet nanga bomonde na komi wana nanga na komi la sorcellerie inconsciente. Oui. La sorcellerie inconsciente. Alia azo se caché derrière mwana naye Didi Stone pour na kosa la guerre na Koffi Olomide. Voilà. Bino batouza na ba plateforme ya na ba internet, je pense que bosi bomoni ndenge déjà guerre bandi. Na oti ko tia photo na poste nanga awa na ndenge Didi Stone a réagir na photo papa naye atie na yete so na Twitter ou bien na ba plateforme okaka ya ba social media. Papa na ye lelo a posté fi na ye a mukolo parce que Koffi azana bana mususu ya mikolo Koffi azana fi na ye a mukolo ya liboso Didi Stone, ce n'est pas sa seule fille. Koffi Olomide azana fi na ye Minou oya yembelaka elle et moi. Je crois bengaka ye babengaka même Miss Univers. Oui, Koffi abando benga mwana na Miss Univers. Koffi vient de poster la photo de cette fille aujourd'hui. Didi Stone a répondu na photo wana alobi merci pour les services et bon débarras. Donc, Abina papa n'a bon débarras. Mes chers amis, question Zaliboé, est-ce que Koffi Olomide n'a pas le droit de poster d'autres enfants? Est-ce que Koffi Olomide a botaka bana mosusute donc azana droit ko poster bana ne mosusute? Koffi Olomide azana droit ko célébrer bana na mosusute? Vous voyez lorsque la sorcellerie devient inconsciente. Ba église on a bokenda ka boti ko kenda église ko lukaka bandoki ezana kati la sorcellerie, les diables c'est dans nos comportements, je vous dis toujours. Les diables se cachent dans nos comportements. Tellement que Alia est arrivé, il a chassé ces enfants-là. Alinga qui même pas Koffi a sa banana visibilité. Kola ki saka ki ondre yende kaka botela Koffi banana ye Didi Stone, o Saint John, Saint Ronze, soki namba nini. Banana mususu nyonso wa ekarta bango. Donc bana Alia bakola baza ba égoïste, bakola ba yebite ke pasi ya bandeko na bango e koza la pe pasi na bango. Bango ba yebi kaka ke bango nde ba existaka. Bango nde fo papa na bango atia liboso. Bango nde fo bala kisa bango. Donc bana na bakoli na esprit moko ya égoïsme, esprit moko babenga oni égocentrisme. Siko ekomi ko choquer Didi Stone ke papa na ye akoki ko poster mwana na ye mosusu. Et choqué Didi Stone. Oui, parce que na monde na ye mama na ye a créé la ki bango, alakisi bango teke bazana bandeko mosusu. Na monde oya mama na ye a créé la ki bango, alakisa ki bango kaka ke ye Didi Stone nde princesse ya tata na ye, na bandeko na ye kande baza bana na oba uti na libumu ya lia nde bana ya Koffi Olomide, les autres là it doesn't matter. Didi Stone au moins modèle tobandiko kende boy. Je vais vous dire quelque chose. Je vais interpeller aux mamans congolaises parce que bozalaka très fort na makambo oyo. Vous aimez beaucoup envoyer vos enfants à aller se battre votre combat. Bolinga ko tinda bana na bino bakende ko bunda bitumba oya bino. Soko za na conflit na mobali na yo bitumba wana ezali ya bana te. Bitumba wana ezali ya yo. Kende ko gérer mobali na yo, kende ko gérer guerre na yo na mobali na yo, kende ko gérer ba conflit na yo na mobali na yo. Tu ne peux pas instrumentaliser les enfants. Kokomisa bango oyo babengaka weaponizing. Okomisi bana lokola weapon ya kobundisa papa na bango. Les femmes congolaises sont
très très forte dans cette histoire. Si vous avez un problème na mobali, ozui bana obimisi liboso. Bana ndeba bana ko bundisa papa na bango. Bana ndeba kende ko régler le problème na papa na bango. Ce n'est pas de leur travail. Ce n'est pas de leur place. Ezali place ya bana te bakende ko bundela yo guerre na yo ya libala. C'est vraiment une sorcellerie inconsciente. C'est la sorcellerie inconsciente. Et ce genre de comportement est baby sakabana. Didison wana nenge bomoni ya bandi boy. Parce que Didison ana monde ne mususu na monde na ye wana mama na yatikala jamais ko lakisa yeke akoki ko partager attention à papa na ye na bande kone mususu. Ça veut dire que papa na ye ko poster ndeko na ye Didison na moni yango ezali lokola infraction papa ne asali. Tandis que Koffi Olomide azana bana mususu e azali papa azana droit ya ko poster bana na nyonso. Azali na devoir devoir ya Koffi Olomide a pesa bana na ye equal attention. Ezali devoir ya Koffi Olomide à servir bana na ye également. Oya pesa ka Didiston, il faut pesa yango bana mususu. Attention ya pesa ka Didiston, il faut pesa yango bana mususu. C'est son devoir comme un père. Mais tellement que ba manipula ki Koffi Olomide na alia. Ba longoli Koffi Olomide ba sentiment wana ya kozala papa égal. Papa oya ako partager equal right na bana na ye. Koffi Olomide akoma kizengi, akoma kakosala oyo ye ali atinda ki asala. Sikoyo ekomeli bango mindondo, ekokomela Didiston problème parce que kala mingi te bomo na Didiston akoti na makambo ba drogue parce que amesana makambo oyo te, amesana ko partager attention te, amesana ko partager attention ya papa na ye te, amesana te, eza makambo ya sika. Cet enfant là risque d'entrer dans les dépressions et risque d'entrer dans les drogues. Et oh nyo se koza la faute ya maman na ye parce que maman na ye nde atikala jamais ko préparer Didiston ko la kisaye ke ozana bande ko mususu et que zali devoir ya papa na yo à partager attention wana na bana na ye nyonso. Mes chers amis, je vais vous dire quelque chose. Soyons honnêtes, soyons honnêtes. Est-ce que ezali parmi bana ya Koffi Olomide nyonso, est-ce que zana mwana oyo Koffi Olomide ya mwana Koffi Olomide a profiter na Koffi Olomide ko leka Didiston? Il n'y a aucun enfant de Koffi Olomide qui a profité de Koffi Olomide comme Didiston a profité de Koffi Olomide. Didiston a profité tout. Donc tout était ezala ki donc monde ya Koffi Olomide zaki monde ya Didiston. Koffi a tout fait pour cette fille-là, Didiston, au détriment d'autres enfants. Koffi a zako ki pe susu bane mususu te. Koffi akipaka bana ne mususu te ezalaka ka Didiston. Banze monyoso Didiston, kokene boy Didiston, komema ye boy Didiston. Kozo Didiston awa kala mingi te balbaki kiba soki ba poster que soki comment ça s'appelle? Soki période moko boy internet e tomboka ki awa o bazoko ba poster bazui soki photo ya Didiston ya azako sala soki film ya porno, soki ya mutakala na Californie et tout. Ezaki fake news. Mais vous avez vu comment est-ce que Koffi Olomide s'est mobilisé pour ko yebisa batu oyo baza ko publier ba photo na basala attention sinon ta okangisa bango. Vous avez vu comment est-ce que Koffi Olomide s'est mobilisé? Comment est-ce qu'il a protégé sa fille? Vous avez vu ça? Mais c'est la même Didiston aujourd'hui qui se met debout pour combattre son père. Pour na ba sentiment ya maman na ye. Alia, ça c'est ce qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Il y a beaucoup de parents qui ne savent pas que ce sont des sorcières de la vie de leurs propres enfants. Parce que moi, non, bandi kotie na kata bitumba na yo boye, abundela yo bitumba ya sentiment. O eza bitumba ya chambre. Didiston ako bundela yo bitumba ya chambre te, bitumba o yona Koffi Olomide boza ko bundeza bitumba ya chambre, eza bitumba ya sentiment, bitumba ya bilengi na bino. Maintenant, tu veux envoyer cet enfant de se battre pour ça? Koffi Olomide na mwana na ye bazana relation en chambre te. Koffi Olomide na mwana na ye bazana relation ya mwasi na mobali te. Bazana relation ya père et fille. Tant que Koffi Olomide remplit ses devoirs de père à sa fille, c'est tout ce qui est important. Yo forcé Didiston a bundela yo bitumba ya chambre. C'est ça qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Ça c'est la sorcellerie inconsciente. Et tu vas détruire tes enfants à cause de ça. Bana mingi oyo baluka ko bunda bitumba ya bamama na bango basuka mabe.
basuka mabe parce que bake ko bunda bitumba ya relation oyo eza ya bangote oyo bakoki même pas ko comprendre yango. Namoni batu mususu lelo parce que makambi ya Didi Stone oyo etoki lelo na YouTube kuna. Namoni batu mususu bazoko baba bi oh no omoni soki mama za kolela bana na ye bazoko mona nenga za kolela mikolo nyonso bana na ba ko tourner maman zo kolela nini il faut expliquer bana na ye tout ngana tuni bino ba mama inconsciente les sorcières inconscientes boy. Tangu mwasi na mobali bazalaka na chambre bazoko sala sexe mama zo sepela na bilengi na ye wana abimaka na tongo na kata chambre ayeko bisa bana na ye kelelo papa na bino asalinga makambi elengi na yoki bien ayebisa kabango. Est-ce que les mamans, lorsqu'elles sont satisfaites sexuellement dans leur chambre là-bas, lorsqu'elles sont contentes des services sexuels qu'elles reçoivent chez leur mari, babi makakuna na chambre na bango, baya ko expliquer bana na bango na tongo babike, lelo makambu papa na bino asala salinga bien naza contente, babi sakabango te. Ça veut dire que makambu ya chambre ya baboti est talibana te. Ça veut dire oyo bozali ko bundela kuna na chambre et que papa azali soi-disant azali infidèle, papa komi kolala basi mususu et tout, ça reste les histoires de chambre. Ezali solo na yo na mobali na yo oki ko partager yango na bana na yo te. Arrêtez d'être des sorcières inconscientes. La plupart de vous, vous êtes devenus des sorcières dans la vie de vos enfants. Bana nabino ba kokende kolia ba drogue, bana nabino ba kozala traumatisé, bana nabino ba kozala malheureuse, likole ba histoire oya minene boza kopesa bango oyo bazana capacité te ya ko gérer. Mama congolaise, zala mayele. Zala mayele. Voilà maintenant Alia ou lia bondisa mobali na ye. Alia ou bien a affronté Koffi Olomide, abandi kotinda Didi Stone, et voilà Didi Stone qui commence à publier des bêtises sur le net. Didi Stone, pour ton information, hein, papa na yo azalaka na bana na ye mususu kala, papa na yo azalaka na bana na ye mususu kala. Mama na yonde abengana ka bana wana na pembeni ya papa na bango. Mama na yonde azako lingate papa na yo apesa bana na attention nyonso ko mepa na yo. Malheureusement sikoyo lokola yona mama na yo bo décider bo team up, bo sala Koffi Olomide guerre. Koffi Olomide va aussi vous montrer que il a aussi d'autres enfants. Oui, Koffi Olomide va vous montrer qu'il a aussi d'autres enfants. Et maintenant, toi Didi Stone, tu dois maintenant apprendre à partager oyo babenga ka attention wana oyo mama na yo apimela bandeko na bana ya mobali na ye ya avant. Didi Stone, tu dois apprendre à partager cette attention parce que Koffi Olomide c'est un papa et un père qui a le devoir de donner à tous ses enfants la même attention. Si ko loko baninga no bakome ozo attention olinyango olingite. Oh, mais pas un droit à attention, yo pose attention toutes ces années, tu as pris l'attention. Toutes ces années, tu as privé d'autres enfants de leur père, de l'attention de leur père. Maintenant, tu dois apprendre à partager cette attention. Il faut comprendre que Koffi Olomide a d'autres enfants qui ont aussi besoin de cette attention. Minou aza na besoin attention na ya papa na ye, même Aristote akoma muto ba drogue, aza pe na besoin attention na papa na ye akende ko tala ndenge ni ya ko salisa lisusu bana na ye. C'est comme ça. Eh, potela nga bato oyo. Potela nga bato oyo. Alia, yo moni yo yo oliembongo ya Koffi Olomide, oliembongo ya Koffi Olomide, mbongo ya Koffi Olomide moni ndenge ezo kende ko sila okukino lisusu te okimi. Okimi ozwi mwana na yo Didi Stone, ozokosa biso ke Didi Stone aza mannequin, nzoka nde yo koma mama pimp. Okomi kokende ko tambusaka Didi Stone na ba amirate kuna, okende ko lukele mobali ya sika, mobali oyo ya mbongo, po yo na yebo kende ko jembela lisusu kuna, lokola boza ba parasite. Bokoki ko vivre sans ko lia mbongo ya motute. Vous êtes des parasites, bosi bo liembongo ya Koffi, yona mwana na yo Didi Stone bo liembongo ya Koffi, bo liembongo ya Koffi, bo sundoli siko Koffi Olomide parce que Koffi azali na lowest ya vie na esikoyo, n'est-ce pas? Bobi ke ba concert apote ko betaka lisusu te, Koffi Olomide ko betaka susu poto te, Koffi Olomide ko betaka susu Ameriki te, ça veut dire mbongo kiti. Lokola bomoni lisusu profit na bino skate bokozwa profit na bino lisusu, bo kimiye mama na yo asengi divorce akimiye, mama na yesu kwa monike place na ko sala mbongo ya sika et ko sale pas Didi Stone. Abandi sikoyo ko akomi pimp ya Didi Stone. Pimp ça veut dire ko chef ya ndumba. Nde ba benga ba pimp.
Oh, Alia, talakaka, il faut qu'il na ko accompagner Didi Stone. Didi Stone azana no mwana muke, azako kende ko sala mannequinage. Didi Stone a 23 ans. Baninga ne mususu bazo ba contrat ya misala ya ba 18 ans, 19 ans, 20 ans, bakenda ka musala bango moko. Bakenda ka jamais accompagner na ba mama na bango. Lokuta. Bana o nyonso bazalaka bazo ba contrat watu mona tabana o yaba africain, yaba soudanaise. Bazo ba contrat ya modeling. Bafanda ka na New York bango moko. Bafanda ka na ba Milan, bafanda ka na ba Paris bango moko bakenda kate bazako trembale na ba mama na bango. Jamais za lokuta. Ces enfants-là sont au travail. Lelo Paris e bengi, lelo Londres e bengi, lobi New York e bengi, lobi baza busy, bazo kende ko sala musala. Mais oya Didi Stone koma chaque minute Didi Stone wana na mama na ye bazako trembale to ebite Didi Stone sala ka musala wapi bazako trembale oh Didi aza mannequin mama na ifwa kende ko accompagner Didi aza na 23 ans azana besoin te ya mama na kende ko accompagner bakenda ko accompagner mineur mwana zali na moins 18 ans soka azu mus contrat ya modeling wana de mama na ya komi ko kende ko accompagner ya azana mineur azana moins 18 ans Didi Stone azana 23 ans azana besoin te ya mama kende ko accompagner. C'est que vous êtes en train de nous monter là l'histoire de Didi Stone ya kozala modèle wana eza lokuta. O Alia asi alie mbongo ya Kofi bosili si mbongo ya Kofi asala kasusu mbongo ebelete parce que ba concert esila tout ça na ba poto. Bon, Alia na mwana na ye ba lokola baza ba opportuniste ba kimi Koffi Olomide siko Alia akomi komona ke il faut a pimp mwana na ye Didi Stone donc akomi sa Didi Stone ndumba ya sika po ye Alia silisa ki ndumba alie mbongo nyonso ya Koffi Olomide esili siko azokende ko luka esika nini ba kolia mbongo ya sika lokola baza ba parasite ba oki jamais ko vivre sans ko sac blade ya moto mososo. Abandi ko memekula na ba Emirat, abandi ko memekula na ba Dubai. Po batu wana nyonso ba Dubai ba millionnaire wana ba mona Didi Stone, balinga Didi Stone, soki Didi Stone akangi millionnaire, yepe a jembeli na sima Didi Stone, ba kende kuna ba kende kufanda, bali ambonga millionnaire. Wana nde ba mama ba pimpi ba salaka. Batika kokosa bino ondireza like o, ali aza ko accompagner mwana na ye na mannequinage, ali aza li ko accompagner aucune fille o azwa contrat mannequinage na âge ya plus ya 18 ans mama na accompagner kaye. Ba accompagner seulement ba mineur. O ali azali ko sala wana azali pimping, azali pimp, azali prostitution. Azali konikende ko tika mwana na yena bamboka bele batala soki bakokanga millionnaire comme ça bakende ko jembela na sima millionnaire wana lokola balingi musala te bakendaki bango nyonso mibale ye ali aboteli mwana na ye mwana lokola ye bizaline Didi Stone balie mbongo ya Kofi balie mbongo ya Kofi balie donc ba sac Koffi Olomide. Ba s'assurer que ba bengani ba na Koffi Olomide nyonso mutute aza pembeni ya Koffi Olomide pour profiter ata na $1 ya Koffi Olomide. Alia lelo bonimbo ke Alia soi-disant Cindy Bebisele libala. Cindy Bebisele Alia libala te. Alia yebi ke Cindy azalaka wana depuis kala. Mais tant que ye Cindy azako kotela mbongo, ye azako lia mbongo ya Koffi Olomide, ça ne lui dérangeait pas. Alia comme si makambo au problème dès qu'il y a zomona ke susu mbongo ezako kota susu nenge ezako kota libosote. Soi-disant Kofi a abusé les femmes. Kofi a abusé les femmes. Namisu et Alia. Ça ne dérangeait pas Alia. Elle s'en fout, cette fille, elle s'en fout. Cette femme s'en fout des bien-être de Koffi Olomide. Alia n'a jamais aimé cet homme. Elle s'en fout des bien-être de Koffi Olomide. Elle était là-bas pour les opportunités. Aliambongo à Koffi Olomide. Aliambongo à Koffi Olomide. Si ko basi si ko liambongo à Koffi Olomide yena mwana na ye. Koffi Olomide aza sumutu ya level na bangote. Bazo ke desko na ba Emirat kuna kokendo ko luka mamibali ya ba Arab. Yena mwana na ye Didi Stone. Ba luka millionnaire moko ba fandi sa ye ba lia ye mbongo. De musala zo sala. Tala, Alia, soko lizoko pimpi mwana na yo, Ozoko kende ko tika yena ba prostitution, kende ko teka ye, kende ko lukela ye marché. Eska kende ko kangarisha sika. Sala yangona malembe. Metika Didi Stone en dehors ya makambu ya libala na yo na Koffi Olomide. Ce n'est pas le travail des enfants de faire la guerre de leur mère. Non. Ezali musala ya banate, basala ba guerre ya ba mama na bango, pona kubundisa ba papa na bango. Ça, c'est ce qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Certains de vous, maman, vous êtes des sorcières de la vie de vos enfants. Ça, c'est la sorcellerie. Parce que, vous allez monter d'abord Didi Stone contre papa naye.
Lorsque tu montes Diddy Stone contre son père, tu sais ce que tu es en train de faire? Tu es en train de monter idéologie parce que Diddy Stone n'aura pas de bonnes relations avec des hommes. Avec ce que tu es en train de faire à cet enfant, elle n'aura pas de bonnes relations avec des hommes. Parce que déjà, abandi déjà qu'on soit sa papa na yena makambo o ya yebite. Déjà, nenga azali wana na mutu ya Diddy Stone, ayebi ki bamibali nyonso mokili baza batu mabe. Parce que yonde makambo za ko yebisa ye. Yonde makambo zali ko encourager mwana na yo nango. Uli ya kosala ba part des choses, kolakisa ye ke oyo zali papa na yo, relation bozali na yango, ça n'a rien à voir avec ce que j'ai eu comme relation avec lui. Moi, toi, tu as eu les relations de mari et femme. Relation à bolingo, relation à sentiment amoureuse, relation à mbetu, yonde ozali na Koffi Olomide. Diddy Stone n'a pas cette relation avec Koffi Olomide. Diddy Stone a relation ya papa na mwana. Tant que Koffi Olomide remplit ses devoirs d'un père, c'est tout ce qui est important. Diddy Stone, bima na kati ya kindoki ya mama na yo. Ta maman c'est une sorcière. Maman na azali sorcière. Ba mama oboko ya koloba ko obio, oui bana bazala kaka bongo bana il faut bazwa para mama na bango, mais bana bakozwa para mama na bango te parce que na ba poto awa to mona kanenge bana ba para ba divorce ka bana batikali naître. Ba yebi ke papa azali papa, mama azali mama, baboya naki mutu na muta sali vi na ye parce que mama ba mama ya ba poto awa ba edika déjà bango, baza déjà na avance. Ba edika bango ke relation ya papa na mwana ça n'a rien à voir avec relation na yo na papa. Kaka bino ba congolaise bozali na makambuana ti lelo bozana makambuana soko boya na papa il faut s'assurer que ozui bana o weaponize bango o comme si bango lokola ba missile o tie bango liboso baba ndakene ko beta papa na bango masasi ezalaka te. Ça c'est ce qu'on appelle la sorcellerie inconsciente. Vous êtes des sorcières. Tu ne peux pas utiliser tes enfants à faire ta guerre avec ton homme, avec ton mari. Non. Tu ne peux pas utiliser tes enfants pour faire la mobile chantage. Non. Tu ne peux pas utiliser tes enfants pour na kolinga ko blackmail mobile. Oh soko sali boete na ko yebisa bana. Soki ndini okomona kutubana te. Ça c'est la sorcellerie inconsciente. Vous êtes des sorcières inconscientes. Tanenge bas ye ali asali Koffi Olomide a isolé penda Koffi Olomide a longoli pembeni ya bana na nyonso pona ye ali ayeba ko maltraiter Koffi. Mais ali a maltraité Koffi. Koffi nenge bo bande ko mona ye wana za kaloko ya mutalibo matambola kasala ka n'importe quoi tozo comprendre Koffi te. Koffi c'est un homme maltraité par Alia. Oui. Et les femmes qui vous maltraitent, ba stratégie na bango ezalaka les mêmes stratégies. Elle va chercher à t'éloigner avec tout le monde. Ako éloigner yo na bandeko na yo, ako éloigner yo na bana na yo, soko zaka na bana liboso, ako éloigner yo na bana wana. Pona mutu moko te amona ninga ni ako azoko maltraiter yo. Sima akosala yo croire que bao ya boteli yo wana nde mokile sukeli yo wana bangonde kaka bana. Pona nini parce que ayebi ke soka si azio ndenge wana na ba oya ye na ye moko. Mokoloka omeka osala kali kamba ko biso. Oh moni na ko yebisa bana. Siko yo komoko réfléchir obi me bana ngana akala wana ya liboso na sina kima bango basi ba yinanga. Oyo pe bano pe yulususu pe na perde bango. Na perde ba oyo te tika na kanga makaka na awa na bondela ye comme ça na perde bana te. Akangi yo siko komi esclave na ye parce qu'il y a bisco faiblesse na yo ke lokolo si obebisa ki na bana na wana mosusu o ya yepe donc ekomeli yo lokola kale kleboa oko bebisa awate. Donc elle va se permettre maintenant de te rendre une vie difficile pour yebi ke ozo ko se détacher na ba oya ye. Les hommes, vous devez être intelligents. Makambo ya Koffi Olomide eza ekosila lilote total nenge zokende. Parce que eko yamabe penze ko yamabe. Entre Ali na Koffi eko yamabe. Na moni batu mususu baza koloba babio sere ya Koffi Olomide aye koloba makambo ya Koffi Olomide est-ce que za place na ye basemeki. Écoutez, vous devez savoir quelque chose Si ton frère est maltraité et que toi tu vois que ton frère est maltraité, ezali devoir ya mutu na mutu pe protéger frère na ye. Oui. Ezali devoir ya mutu na mutu pe protéger ba frère na ye. Oui. Yo moi si moko kaka boye abandaka mikonyo ko maltraiter frère na yo, abandaka ko maltraiter frère na yo.
You know, à un certain temps, yo poko sepelate. Yo poko sepelate. Parce que oui, bah c'est mec qui bazaka problématique soi-disant, mais bah c'est mec qui n'ont pas bazar problématique, bah musu soupe bazar problématique parce que bah mona ka déjà bah comportement na bino ngeni bozali ko nyokola ba frère na bango, bah ko sepelate. Nanga ko linga ko sepela ko mona frère na yemi ko nyonso nyoko maka. Nana ngwa ko sepela ko mona frère na yo ake ko bala mwasi wana ye a éloigner na bana na ye. Nana ngwa ko sepela ningi wana. Nana ko sepela te. Namona ke frère nangai azalaka na bana na ye, azana bana na ye peut-être abala kati abotaka avant sima aye ko bala mwasi biso tozoka nsake mwasi wana na yo koma mama ayo koma mama ya bana sima mwasi yango aye alo éloigner bana wana pembeni ya papa na bango tant que tata mwasi ko sepela te parce que bana wana bazali ko trembler libanda wana bazali bana ya frère na yo bazama kila na bino yo tant que tata mwasi ko sepela te. Soko ozali tata mwasi, ozali komona mwasi wana ya sika ndenge ye, afani na kata ndako ya frère na yo, azali ko maltraiter bana ya frère na yo. Tant que tata mwasi oko sepela te. Oko sepela te? Boti kape oko se la baseme ki makambu tout le temps. Oh baseme ki, balinko lana makambu ya via batu, balinko lana, mais tata mwasi devoir na ye ezali ko protéger bana frère na ye. Nde, epa na biso ba mushi, na biso epa na biso ba mushi, epa na biso ba mushi. Devoir ya tata mwasi ya liboso, biso to benga ka shangazi. Devoir ya shangazi ya liboso ezali protectrice des enfants de ses frères. Oui. Nde rôle ya tata mwasi epa na biso. Tata mwasi epa na biso azana pouvoir ya kosakana te. Epa na biso soki shangazi ya ye, batu nyonso baza kolenga. Soki tata mwasi epa na biso ya ye, mama na bino aza kolenga. Po yebi ke tata mwasi azana pouvoir. Azali papa ya mwasi. Elle a un mot à dire. Son devoir c'est aussi être la protectrice des enfants de son frère. So a moni bana ndeko na ye bazali ko souffrir ezali devoir na ye parce que azali tata ya mwasi. Bobenga ka bien yango boyo ka tata ya mwasi. Papa homme. Elle a un mot à dire. Bino basi ya mikolo bokoma soki ka komoni kaka ke belle-sœur na yo tata mwasi akomi na miso akomi komona ke yo zo ko maltraiter bana ndeko na ye yo obengani bana ndeko na ye pembeni ndeko na ye oh basemeki bazala kaka bongo basemeki balinga ka basite basemeki balinga ka komita na makambi ya bato non semeki azana lisu aza komona ndenge nini yo ye ko maltraiter ndeko na ye aye komona ndenge nini oye ko manipuler ndeko na ye biso entre biso na biso toza basi on se connaît très bien nous sommes des sorcières nous connaissons très bien. Les sorcières connaissent les sorcières. Yangwana biso, basi, entre les belles-mères et les belles-filles et les belles sœurs, batata mwasi, yango toyo kanakate. Parce que les sorcières reconnaissent les sorcières. Nous sommes des sorcières. Oui, nous sommes des sorcières. Si on lokola yoza sorcière, olingi otika la sorcière yomoko po eba ko manipuler mobali wana bien, olingi obenga na ba sorcière ba mususu pembeni na ye, otika la yomoko po eba ko manipuler malam. Parce que oyebi ke soki ba ndeko na basi basali wana, mama ne pe azali wana akomona makambo yo zali kosala, n'est-ce pas? Oh, Sera Koffi Olomide aye koloba, aloba te pona ni azali tata mwasi ya bana. Dans cette déclaration, boyoki makambi ya lobby que oye na libalo lingi banate. Mais elle a droit de le dire parce que comme on a tata mwasi, c'est papa femme, azali papa ya mwasi. Elle a droit à un dire. Na yebisi bino epa na biso tata mwasi azali epa na biso na bamushi tata mwasi azali très powerful. Et pas na na ba mushi tata mwasi soka ye na ndaku bino nyonso na ba mama na bino nyonso fo bolenga ka bolenga bozoko lenga po tata mwasi aye. Oui, faut yo ka respect. Oui, respect parce que azali papa ya mwasi. Soki ya lobby il faut boyoka. Oui. Et pas na biso ba mama ba bonde la ba tata mwasi soka ye, tata mwasi. Tata moi c'est pas na biso azali protectrice. Rôle na ye liboso parmi ba rôle na ye liboso azali protectrice des enfants de ses frères. Siko bino loko bobosa na kaizali ke yo tango ye na libala. Oye ko bota oya yo. Peut-être okuta ki bana mususu déjà ba botama. Peut-être na kata libala na yo wana pe mobile no aza ko bota bana mususu. Yeba ke pona tata moi si
différence ya bana ezali te. Bana wana nyonso baza bana ya ndeko na ye. Yo ko yate obanda ko lakisa ye ba oya yo. Ke ngade mama na Didi Stone, ngade na mama na St. James. Tata mwasi ayebi ke na Didi Stone, na Minu, na oya mukolo wana ya Koffi Olomide. Komole nani? Koffi Olomide zana mwana ya mukolo komole nani? Bon, bana Koffi Olomide. Pona tata mwasi différence ezate? Pona tata mwasi bana wana nyonso bazali ndenge moko parce que bazali bana ya frère na ye. Différence ya ba maman na bango etaliete. Ce n'est pas son problème, ce n'est pas son rôle. Ezali rôle ya tata mwasi te aya kosala division entre bana ya frère na ye parce que bana oyo maman na bango yeyo, maman na bango atako pesa ngai et tout. Wana ezali ba tata mwasi corrompu. Mais il y en a aussi hein, il y en a aussi ba tata mwasi corrompu. Oyo papa tata mwasi azomona kaka intérêt na ye parce que yoza na kata libala opesa kaye tata mwasi akomi contre bana ya bandeko na mususu. Ça ce sont des tata mwasi sorcières. Mais rôle ya tata mwasi ezali protectrice des enfants de ses frères. Malgré les différences de leur maman, elle est la protectrice. Moussala na ye ezali ko veiller sur les enfants de ses frères. C'est ça son rôle, tata mwasi. Donc, sœur ya Koffi Olomide tangaza ya koloba, azana pouvoir, azana droit ya koya koloba. Parce que lobeli yango ke ye ali ya tangwa ye alingi bana te. Ça veut dire eza souci na kata famille na bango, eza souci. Parce que papa wana bazalaka soki abota bongo libanda et que mwasi na ye oya ye kobala alingi bana na yete, bana ni faut bazo responsabilité bana wana. Et comme batata mwasi. Parce que tant bana baza ko trembale koma boke ne pas tata mwasi na bino bomanda olie pas tata mwasi na bino bamibale mususu omona kutu asalina ba arrangement pas ya ser na ye nda koma ko lambela bana na yo ba fanda kalibanda po bana ngo bakufa penzala te siko batata mwasi bakoma no mituna siko frère na biso abala pour quelle raison? Parce que abala ki pona azwa mama na libala, mama asangisa bana afandisa bana, n'est-ce pas? Siko tata mwasi bakomi komona yo frère na bango abala, mais mwasi di ngaba tana za tata mwasi na kosepela te. Nga so frère na nga bali mwasi oyo alingi bana na yete na kosepela na yango ata mukete. Na kosala ngape nyonso ti libala wane kokufa. Oui, na kosepela nango te. Oui. Parce que yo babali yo po ya kokoma sikoyo mama. Yo bakuko bala yo te sima frère na ngai aya ko négocier pa ina ngai po bana na ye mususu baya ka kolie pa ina ngai. Siko ti musala na yo ya kimwasi ezalini nakata vie ya frère nanga. Musala na yo ya kimwasi ezani. Balo bate. Bandeko ya basi balingaka basi ya bandeko mibali na bangote. Balo bate. Soki ba rapprocher wana aza kokota ménage ya batu na avec raison parce que ngai masawa soki frère nanga abali yo et que frère nanga zalaki na bana na ye mususu expectancy nanga zali na ko expect ke yo oye sikoyo ko remplir rôle wana ya maman. Ça veut dire oye ko koma mwasi et maman ya bana oyo yo kobota na bana oyo kutaki. Frère nanga kokobala yo te sima frère nangai bana na ye mususu bafanda libanda batelengana sima frère nanga aya komona kangai po apesa ngambongo na lambela ka bana na ye mususu libanda ego simba te na kotuna ye pourquoi balaki alors pourquoi tu as une femme pourquoi tu as une femme pona ya ko remplir ba devoir oyo siko ngai tango na bando ko lambela bana frère nanga mususu. Ça veut dire que nga pe déjà mêlé na kati ya ménage parce que tokomi ba manager mi balé nga na géraka bana frère nga mususu yo mwasi yakati o géraka bana na yo siko tokomi basi mi balé parce que nga pe ba pesa nga salaire na gérer bana na mususu siko tango nga na koloba parce que nazali ser et comme akota kama kambu ya libala ya bato mais parce que toi tu n'arrives pas à gérer ozoko ka ko gérer libota te ozoko ko gérer te. Ça veut dire que il faut tout ça la makasi, tout faire yo refouler, dégage. Parce que ta place n'est pas ici. Oui.
ndo mona ba sœur mususu ba belle sœur mususu soki mobali ya boyo donc frère na bango aboyo ba belle sœur ba kokotela yo kutu te bon débarras parce que ba yebi ki yo za ki problème ya frère na bango il y a été un problème donc ba kokotela yo te. Oui, parce que ma belle-sœur mususu bazalaka au mona soki kaka belle-sœur azwa taka moi problème kaka mukebo na frère na bango au mona ba belle-sœur nyonso baye babandi ko sa frère na bango tika makamboyo eza yo. Pourquoi? Parce que bayebi ke mwasi wana azali valeur ajoutée na kata famille na bango wana aza ko sangisa aza ko donc aza na ba valeur ya mwasi ya libala. Mais yo, Ali akei ba belle-sœur ba sepeli. Pourquoi? Parce qu'Ali a sangisa ki bana te frère sœur a Koffi Olomide alobi yango. Alobi yango. Bango ba fande kaka bando zela kaka un jour Ali yango akende na ye bon débarras. Mais muta o souffrir na makambo yo au moins Aristote moi na Koffi excusez-moi moi na Koffi Liboso akoma muta ba drogue parce que azaki na manque ya papa na manque ya attention ya papa na ye à cause ya Alia au moins banana de bakoma ki na kati ya drogue muta okoma na kati ya drogue siko ekoza Diddy Stone parce que Diddy Stone a mesana kate ko partager attention na papa na ye papa na ye komi ko pesa bande kone mususu attention Diddy Stone a rozwa kiol. Parce que eza monde ya sika amesana biloko ndenge wana te. Et puis bano ya oyo bano lokola ba Diddy Stone oyo lokola mamane azako pimpi azako komse lokola kizengi boy. Diddy Stone yo kala mingi te yo koti makambe mama na yo kala mingi te okoma mari de nuit ya mama na yo bokomi ko tambola oyo na mama no bozana Dubai oyo na mama no bozali boy. Diddy Stone na âge na ya ba 23 ans baninga no bazaka ba petit copain. Oui na âge na ba 23 ans baninga no bazaka na ba petit copain baza ko sala moi vie na bango na ba petit copain na bango yo komi mari de nuit ya mama na yo na âge na wana komi mari de nuit ya mama na yo. Without her there's no me, there's no me, there's no her, there's no her, there's no me. Na âge na yo wana Diddy Stone okoma mari de nuit ya mama na yo. Les enfants de ton âge sont en train de faire leur vie. Elles ont leurs petits copains. OK? Ba ki pa vie ya mama na bangote. OK? Diddy Stone yebisa mama na yo ayeba ko bunda bitumba na ye moko ya bolingo. Parce que tango akenda kolinga papa na bino atunaka opinion na bino te. Tango mama na bino akenda kolinga papa na bino ayeba kate ke Koffi Olomide za aventurier za musicien. Si ayeba ka ke Koffi Olomide za aventurier musicien. Koffi Olomide za mobali ya kofana na basi te. Me bokendaka ko bala ye bondimi ya bala bino pona nini. Soki boyebi ki aza mobali afandaka na basi te. Mais c'est un musicien. Bondimi ya bala bino pona nini. Diddy Stone mukolo mama na yo akendaka kondima libala ya Koffi Olomide atunaka yo opinion na yo te. Donc mukolo Koffi Olomide na mama na yo baboyani bazana besoin ya opinion na yo te. Diddy Stone bazana besoin ya opinion na yo te. Parce que makambo ya libala ya batu ezalaka secret ya batu mibale. Makambo bango bazoko bundela wana makambo ya chambre wana eza secret na bango mibale. Ça n'a rien à foutre avec toi Diddy Stone. Lorsque les gens là se sont mariés, ils t'ont pas demandé ta permission. Tant baza ko boya na ezali place na yote obana ko yebisa bango soki ba ko boya na ndenge nini soki ko mata ndenge nini soki ko zonga ndenge nini. No Diddy Stone, welcome to reality bitch. Papa na yo zalaka na bana mususu avant yo. Papa na yo zalaka azana fille avant yo. Toi tu n'es venu montrer Koffi Olomide rien du tout. Koffi Olomide a ko apprendre loko moko te na bino. Avant yo Koffi Olomide zalaki na mwana na ye minu ayembela ye nzembo elle et moi Miss Univers, eza minou. Donc toi tu es venu ajouter. OK? Tu es venu t'ajouter. Donc il faut pas que ça l'amalgame mon bien semblant, c'est comme si eza biloko ya sikate. Soki mama na bino atikala jamais ko bisa bino vérité que papa na bino zalaka na bana mususu. Yeba que papa na zalaka na mususu. Mais comme vous êtes des malhonnêtes, tu savais que ton papa avait d'autres enfants parce que papa na yo ayemba bana ne mususu. So continue with Diddy Stone. Welcome okokoma na welcome na monde ya drogue. Okobana ko mela ba drogue pona ko linga ko calmer ba souci na yo o mama no alingati ona kati ba souci na ya bolingo alingati ona kati. Tala bato.
Talanga bato. Moi, na lokola Didi Stone qui a tout profité de Koffi Olomide. Qu'est-ce que Koffi Olomide n'a pas fait pour cette fille-là? Hein? Au détriment de Yabana Nemososo. Qu'est-ce que Koffi Olomide n'a pas fait pour Didi Stone? Au détriment de Yabana Nemososo. Didi Stone, omoni mutu azana mutu lelo akiko bondisa Koffi Olomide. Ezali Minou. Ok? Minou wana sœur na yo wana grande sœur na yo Minou. Yenda akiko bondisa Koffi Olomide biso to comprendre. So lelo Minou aye koloba ke papa nanga salanga boya pesanga boyete aza ingrat. Wana to comprendre to koloba oui. Moi naza na raison ya ko déclarer ba droit na ye parce que Koffi Olomide aza comme père aza na devoir ya ko servir bana na nyonso. So ya lobi ke papa na servir ka yete yango akoma boye to kondimela ye to koloba oui. Aza na droit ya ko réclamer. So ki Aristote aye ko réclamer koloba papa na ye mabe to ki ko pesa ye moi raison. Tobi mais oui, papa yo atika Aristote abandonna bana likolo ya mwasi, abandonna mwana atika mwana. Yeto ko comprendre mais yote Didi Stone. Koffi Olomide t'a tout donné toi Didi Stone, tout. Apesa yoti na kombo, apesa yoti na ba abonné na Facebook. Apesa yoti na ba abonné, ba abonné wana nyoso na bongo sa likolo kombo ya tata na yo. Hein? Toi tu ne peux pas venir écrire ton père n'importe comment. Olobane kezali bon débarras. Dis. Tala mwano. Alinga miko msa mari de nuya mama na ye. Yenda bandiko bunda bitumba mama na ye. Yoko mobali ya mama na yo po bondo bundele bitumba na ye. Toi tu vas devenir mari de nuit de ta mère toi. Na âge na yo wana bana wa 23 ans bazala ba petit copain. Yo okomi mari de nuit ya mama na yo. Lelo yona ye wana na Dubai. Yona ye lelo wana Bokeboy. Lelo yona ye mari de nuit. Okokoma mari de nuit ya mama na yo. Mutu moko te ya âge na yo wana tambola kana mama ne bitambola. Ba jeune fille ya âge na yo wana bazali ba indépendante baza ko sala ba vie na bango bana ba petit copain. Lelo to ki azu petit copain yo 2 ans après ba boya ni azu petit copain mususu wana ndenge wana za ko apprendre ndenge ni ya ko vivre na mibali. Oui. Yo okomi kaka me, if it's not me, it's not for her. It's not for her, it's not for me. It's not for her, it's not for me. Mari de nuit. Mama na okomi sa yo mari de nuit na ye. Boko koma ba lesbienne na kati ya monde ya molili bino mbale. Fanda calme bitumba mama na yo etali yote. Tika mama na yo abunda bitumba na ye. Soki mama na alingi ko bundisa Koffi Olomide, yebisa ye mama va faire ce travail là toute seule. Moi je n'étais jamais mariée à Olomide, donc je ne peux pas me battre sur ce terrain là, exact terrain à sentiment ya bolingo ya moi sina mobali ya mbeto. Toi tu ne peux pas te battre sur ce terrain là. Yona Koffi Olomide bozana bolingo ya mbeto te, aza tata na yo. C'est ton père. Vous n'avez pas ce genre de relation. Relation maman na we azali kolelela wana azali relation ya bolingo ya mbeto. OK? Toi tu ne connais pas tu n'as pas ces sentiments là, ozana ba feeling wana te. Ndenge nini obandi ko bundela biloko o comprendre te ezani. Regarde-moi ça. Okindokite. Ça c'est la sorcellerie inconsciente. Oyo pete ya ba papa ebele ba papa ba congolais surtout oyo bozalaka soko zui mwasi ya sika oza ko banga ye oza ko lela ye sika ba bote ebele obandi ko négliger bana na yo ya kala ete ya bino ba papa congolais ba négliger ka bana te likolo ya mwasi. On ne néglige pas ses enfants à cause d'une femme. Non. Po mwasi akoki ko boya yo me bana ba boya ka mutu te mbana za makila bana ba koki ko boya yo te. Mwasi akoki ko boya yo pe akangi bisaka liembongo no pe akangi bisaka pe akeina mukolo sili. Oui, me bana ba ko boya yo te. Oko boya bana na ote ko s'éloigner na bana na yo, ko négliger bana na yo likolo ya moi ozu mwasi ya sika. Non, ezalaka te. Bo banda ko réfléchir. Soko zui mwasi ya sika o aza jana ba tendance wana ya kolinga ko séparer ona bana na yo kolinga ko lakisa ke bana na nde bazali spécial ba o ya yo ya kala baza spécialité boya ye avant et comme la yo trop tard. Taninge comme le Koffi Olomide trop tard. Aliye mbongo akomisi mwana na yepe machine neti ye to lia tata na bino. Tala nenge Didi Stone na alia ba liye Koffi mbongo. Balie Koffi mbongo balie Koffi mbongo.
Alia ne se souciait pas du bien-être de Koffi Olomide. Aucun jour, Alia a accompagné Koffi Olomide dans les malheurs. Aucun jour. Aucun jour. Yazale kaka mwasi ya le meilleur. Kolia mbongo abata. Azalokola nani babenga onini. Parasite. Azako siseye kaka mbongo. Siseye mbongo. Pesa mbongo boye pona Didison. Pesa mutuka. Pesa boye pona Didison. Pesa. Bamoni ke Koffi Olomide ba concert ebandi ekozala lisusu mingi te. Lokola ba poto bakangi banzela concert. Bamoni machine na bango ATM bande ko zwela ka bango mbongo ko zwela ka bango mbongo e diminuer moyen ko lia sumbongo nenge baza ko dépenser ngo zalité ali asengi divorce. Mama mabe une sorcière azu mwana na ye azokosa batuke mwana azali modèle nzonga na zokozo mwana za ko pimpier abandi ko tambusa ye mokili momba ko kende ko lukela ba mibali ya baharabu. Ali aza pimp aza ko lukela mwana mobali ya sika. Parce que et pas Koffi Olomide le kolo ba bando kolia lisusu kuna te. Il faut bango ba maintenir lifestyle na bango na ba mesana. Yana mwana na ba mesana lifestyle ya luxe sans travailler. Abandi ko pimpi siko mwana ya komi pimpi ya mwana na ye asika. Kuma mwana ba amirati kuna kondo luka ka ba mibali ya mbongo po Didison akanga millionnaire comme ça yena Didison ba kende ko jembela lisusu lokola basi ba silisi mbongo ya Koffi Olomide ba kende ko jembela lisusu na sima ya millionnaire moko boye balie tita ba ko kufela wana Woko sabiso Didison azali modèle Didison aza modèle yango mama na yaku moi Didison azana na besoin ya mama na ye yango mama na ye azako me mama maka ye pona mwana ko kiko kende ko voyager ka ye moko wana boyete na kata ba contrat Didison a 23 ans bana ba âge ba Didison wana ba vivre ka bango moko ba kenda ka misala bango moko mwana nini ya 23 ans mwana mama na akenda ko accompagner na musala parce que musala eza musala to matato kita. Tout ce bénéfice of the doubt qui a zali ta modèle. Musala eza lokola jeune fille nyonso ya 23 ans kola mukanatonga ke musala. Mfini ni bomona kama mama yake na ko accompagner na musala na 23 ans. Po ngana yiba mannequin bele oyo ba utsa bango mena ba Sudan kuna, ba Sudanese, ba ya awa na ba age ba 18 ans. Ba fandi na New York bango moko. Oka lelo azana Milan, lobi azana Paris, lobi azana New York, lobi azakuna bazoke ne ko sala ba défilé bazongi bafandi eska bafanda. Mutu take na accompagner bango, mama na mutu mungo take na accompagner bango, jamais to mona ba fiana bazako tambola na ba mama na bango, o bazali ko accompagner bango parce que azana na besoin ya mama accompagner ye. On accompagne que les mineurs. So azana moins ya 18 ans. Mutu nyonso akopesa yo contrat ya musala okende kosala modeling bakoloba ke adulte il faut accompagner yo adulte akoza la mutu ya 18 ans 19 ans so yata na ndeko naza na 19 ans bwana aza considéré même kozala adulte donc seulement un mineur nde akoki kozala accompagner na adulte mais Didison na 23 ans Didison na besoin te ba accompagner ka ye lokola mwana muke. Donc makamwana ali azali ko sala wana boka nsateki biso toza bazoba te toza très éveillé na kata makambo ya showbiz. Nous connaissons comment ça marche. Didison a 23 ans na besoin maman na accompagner ka ete. Maman na azako ne ko accompagner parce que ayebi makambo bazoka ne ko sala. Bazoka ne ko sala pimping. Maman na azako ne ko tambuse mo kilimba po ba kanga mubali ya sika po lokola basi ba lié Koffi Olomide mbongo Koffi Olomide nyo swesile na maboko na bango ba ke ne ko kanga mubali ya sika mobali wana comme ça ye ali na mwana na Didison ba kota libala ya sika epa ya millionnaire moko boye ba lié mbongo kuna. Ndamu sala ali azo sala mikolo. Parce que Aokoko Ofanda Boete, Aokoko Kende Moussalate, elle n'a jamais travaillé, elle n'a jamais voulu travailler. Aokende Komesani sa Didison pe Moussalate po, Ameseni si Didison Moussala, vi wana ya Moussalate. Didison Ameseni vi ya luxe. Migonso babane ko sak papa na bango mbongo, sak papa na bango mbongo, sak Koffi Olomide mbongo. Les pauvres Koffi Olomide. Nasi na pesa ko deja konsenga bi omoni kama mbongo na onda mbwana etikali fanda na yango ko bato yo bas sise yo lisusu te parce que Didison na mama na e bazaba ingrat Didison na mama na e bazaba ingrat tout ce que tu as fait pour ces gens-là Koffi Olomide tout ce que tu as fait pour ces gens-là tu as abandonné tes d'autres enfants à cause de ces deux-là les deux-là t'ont cissé l'argent comme pas possible. Tu as investi tout dans les deux là. Bangonde babandi ko komayo siko lelo na Facebook. Ata soki libala ngwe kufaki. Alia, tout ce que tu as profité chez Koffi Olomide, tu n'as jamais travaillé. Tu vivais qu'une vie de luxe.
Tout ce qui vient profiter chez Koffi Olomide, attends que tu sois libre et Sili. Il fallait qu'on fasse calme quand même parce que Oyebi que quand même tu as vécu une belle vie chez ces messieurs-là. Tu as vécu une belle vie. Vie est difficile peut-être mon bal est trompé yo, mi ba nyonso ba congolais ba trompaka basi na bango, na ba o baza ba mpiaker ba trompaka. Na ba o baza pe na ba mpiaker ba trompaka basi na mon pe basi na mon ba fandinye. Mais toi tu as quand même vécu hein. Allez, tu as vécu. Au liembo ya Koffi Olomide, au liembo ya Koffi Olomide ngo lingi. Tu as vécu comme tu voulais, comme tu voulais vivre. Mon bal tu as vécu une vie de luxe chez lui. Tant bobo yani, fanda quand même n'y soit reconnaissant. Yeba quand même tu as bien vécu à côté de ces messieurs. Quand on yo la lia. Fanda n'y soit reconnaissant. Tikaye quand même ay all bakebo quand même libana nanga koufi. Quand même j'ai vécu une très belle vie. Dis la vérité à tes enfants que quand même tu as vécu une très belle vie à côté de Koffi Olomide. Ngara ye si mais ça reste votre papa. Allez. Atika le papa nabino, bo continuer relation na papa nabino, ngai pe vi na ngai, na kendo luka vi na nga mosusu. Mais yo maman mo komi ko instrumentaliser banana yo. Komi ko instrumentaliser banana yo ko weaponize banana yo ko sala bango lokola instrument ya guerre. Papa kini ko bundisa papa na bango, sorcière inconsciente. Ça c'est la sorcellerie on zaki ndoki. Naza ko décourager, on m'a bizaleli oh ya bino ba mama ba congolaise. Naza na bino mayele, ngana ko bana ko pesa bino tante, ngana za pasteur te. Ngana za pasteur te yango bino ba mama congolaise bolinga ba église. Parce que ba pasteur bazo ko aider bino te. Ba pasteur za batu moko baza ko aider bino te. So ko lelela ma kambia buzoba. Ah mama, nyonso za satana. Tamo nyonso za satana mobali wana za bizala satana. Satana ndia kotela ye. Moi basi na msusu baza ba satana. Ngana za na tawa na te. Ya ko bana ko bisa no mambo satana. Moi je vais vous dire ce que vous devez savoir. Ceux qui vous ont détruit toutes ces années là-bas, ils savent nos vérités. Moi je vais vous niquer sur vos derrière. Vous êtes des sorcières inconscientes. Bon, on congolaise boza ba sorcière inconsciente. So vous allez moi si oyo, vous allez ko instrumentaliser banana yo contre papa na bango, vous allez sorcière. Tu es une sorcière inconsciente. Parce que vina yo ya chambre, vina yo ya mbetu, ezali banana yo tene bango obundelo yango. Po yona tata ona tango bozalaka bien. Tango tata ona yona ye bolala na chambre kuna, bo sali sexe apesi yo bilengi, obimakate na tongo na oe sabana, les enfants venaient, j'ai à vous dire. Au monenge de lelo nena la muki na sengo boy. Tata na bino apesa kinga biloko. Oe sabana no biloko ne wana te. Boni, soki bebe libino, allez, obandi ko recruter ban. Tata na bino tala makambo salingai, tata na bino tala makambo salingai, tata na bino tala makambo salingai. Obandi ko pesa bana bambeli. Eza lokola mama moko ala muki na tongo, akoti na kuzina zuzui bambeli, apesi ban. Tata na bino tala makambo salingai. Bobandi ko milelisa lokola milelisa lokola bandoki. Obandi ko milelisa. Ngaye bana pe baebi les enfants ne savent pas quoi faire. Ba monika ka mama za kolela. Allez, lokolo so pesa ki bo bambeli bambeli penza ya cuisine te. Donc o pesi bango penda bambeli ya molimo. Bana ba keisko bandi ko tuba papa na bo bambeli. Tuba papa na bo bambeli. Yo fandisco zo sepela. Bana ce sont tes enfants qui vont faire ta guerre. Tu n'as pas honte? Vous êtes des sorcières, vous. C'est ça la sorcellerie inconsciente. On décourage. Bizarrement, ils ont découragé. Nous allons vous décourager jusqu'à... Bizarrement, ils ont découragé. Tu vas décourager, bino. Si maintenant, on va dans bako beba, parce que yondo baby si bango. Tant on va dans bako beba, au bandi ko kendo luka ba passer ba sala ka délivrance. Alors que yo moko bizaleli na yo oyo nde baby si bana na yo. Parce que bizaleli oyo ya ko weaponize bana. Po ba kende ko bundela yo bitumba oyo ya bangote wana e comme e baby sakabana e me makabana na banzela ya mabe e makabana na ba drogue. Parce que regardez vous-même. Bitumba wana eza tellement makasi yo moko ba mozoko ko maîtriser yangote. C'est pourquoi vous plairez comme des gamines. Lokola gamine mobali makambo zo salanga mobali makambo sali ko salanga yo moko za mukolo, tu es incapable de gérer ce genre de sentiments. Maintenant tu te rends compte, tu veux maintenant donner ces sentiments aux enfants. Bana mike ba ko gérer makambo wana ndenge nini to ba ko gérer makambo wana te obandi ko tinda bango bana balo bisa papa na bango mabe.
so bana balobisi papa na bango oh boye biteke papa na bino asala kinga boye boye biteke papa na bino asala kinga boye e komi kan olingi bana basala kan bokomi batu ya bakan mibale na ndako mama na kan ya bana papa atikali ye moko isolé. Quelle sorcière! Quelle sorcière! Bofani na kati ya ndaku mama komi na kan na bana na ye baza na kan moko papa atikali ye moko isolé. So papa lingi aloba boye yo kolobela biso boye te yo tala ningo salaki mama na biso pere mais eza bitumba ya papa na mama ndenge nini bana bakoti na kati ndenge nini bana bakoti na kati bitumba ya chambre bitumba ya saucisse bitumba ya sausage bitumba ya peanuts okoti si bana na kati. Tu es une sorcière oza ndoki sikotango bana bakoka ko gérer makambo wana te et puis bana mingi tellement ndako komi toxique bana bolingo kufana na ndako te ou bien bana ko gérer makambo wana te bakoti makambo ya drogue et comme les sous satana a visité ndako na yo satana a visité ndako na yo ou bien yo moko ndo o créer yonde satan ya ndako na yo moko. La plupart de vous, vous êtes des sorcières. Vous êtes des sorcières. Vous êtes des sorcières. Bino watu wazoko loba bio, ndeko akofio mide azana droite ya koloba, ya koloba makamboyo. Azana droit ya koloba. Azana, comme on a tata moisi. Et lorsque les droits des enfants de ses frères sont bafoués, akoya kolobelango, parce que comme on a tata moisi. Vous comprenez? Tata moisi pas n'abso babenga kaye shangazi. La protectrice des droits des enfants de ses frères. Oui. Azana droit ya kolobela yango. Tata moi si azana droit ya kolobela bana ya frère na ye parce que ezali rôle na ye ya kolobela bana ya frère na ye. Aza protectrice na bango. Oui. Donc so isere ya Koffi Olomide a mona ki ndenge ali a maltraité bana frère na ye. Nenge a linga ki bana frère na ye te bakoma ba bandi ba voyou bakoma libana likola ya alia azana droit ya kolobela yango parce que kombo na ye tata mwasi. Donc papa ya mwasi azana droit ya kolobela ngona nko. Oh basemeki. Si toi tu étais en train de gérer cette famille, ce qui est lié à ça, gérer famille wana bien, à ça gérer bana ya mobali na ye bien, de baseme ki ba ko lobela ngote. OK? Boy ça dit Didiston boye, amesanaka déjà que papa na ye eza devoir ya Koffi Olomide pe apesa bana wana mususu attention. Toute la vie ya Koffi Olomide depuis ali ayaka na vie ya Koffi Olomide za opesa bana mususu attention le susute. OK? Ali a keye parce que Koffi a remarqué que malgré Ali a séparé qui na bana na ye, Ali aza ingrate, na mwana na Didiston baza ba ingrate, azongeli bana na yakala. Ake ni kopesa bana lokola balwaka il n'est jamais trop tard pour faire mieux. No one is an angel, but it's never too late to earn your wings. Donc, Koffi pasa angité, mais ce n'est jamais trop tard aluka ko se récupérer na bana na yakala. Aluka ko se réconcilier na bana na yakala. Parce qu'il y a Monique, Ali a kosa qui est, malgré tout, a pesi bana Didiston tout, Didiston aza ingrate lokola mama na ye. She's a fucking bitch. She's a little fucking bitch. Aza ingrate lokola mama na ye, Koffi azongeli bana na yakala. Azongeli bana na yakala ki negosenga bango pardon. Tant on est tikale lié muke ya na vie na ye wana muke a passer ngona bana na ye mususu. Oui. Akende ko récupérer bana na wana mususu. Didiston pe ayeba, ça veut dire quoi? Avoir un papa absent. Oui, parce que ne maman n'a pas faire comprendre que papa n'a commis absent. Didiston en a 23 ans, on a besoin de papa pendate na vie na ye pour l'instant, mais baninga ne barata papa na bango depuis bazeba na mike. N'est-ce pas? Bango bana droit papa na bango pe a pesa bango attention. Bon, bazan a drop papa na bango poster bango na page na ye. Papa Koffi a posté minou na page na ye comme les Didiston et comme les Didiston makam problème. Donc Koffi Olomide azan a droit ko poster bana ne mususu te. Ezaka ka Didiston. Didiston to tie yo misapi. Yo na mama na yo to tie bino misapi. Go to hell. Yo na mama na yo to tie bino misapi. Get the fuck out of here. Tolembi komona bino tolemba pe ngape na lemba na nga komona bino depuis kala. Didiston na mama na ye bazalaka jamais my favorite parce que na yebeki baza batomite mama be babenga na bana Koffi mususu baza batomite mama be. Go to hell. Bokene na hell.
boluka ba équipe mususu oyo bako encourager bino biso to ko encourager bino te libala wana ya Ali na Koffi Olomide Ali azali ko deserve libala wana tamukete ake kuna a maltraité Koffi a maltraité bana Koffi a komisi Koffi bandi a komisi Koffi le soso voyou koleka. OK? Donc baba et Alia, on n'a pas besoin de toi. Koffi akende ko se réconcilier na bana na ye na famille na ya kala comme ça yo kende ko sala bana na yo babandi bakoma babandi asika. OK? Didiston lokola a décidé ko koma mari de nuit à maman na ye a memaka ye ba place without her there's no me, without me there's no her. Boke ndo sa ki mari de nuit na bino ya bokoma ba lesbienne na monde da bino ya sika. A bon attendre sali. Bye.